Bien aimé dans le Seigneur, balandi ya tranche na bino ya émission et pambola na bino l'air na biso to sambelaka ou tolingaka la bombe de nuit 100% prière on va les blés dirigé conduit par Oyabino Moussali Nzambe le bishop Ezekiel Zoka communément appelé l'instrument de guerre. Le on a plateau na biso ya Pourim RTV tozali ensemble na groupe na biso ya ba guerrier de prière bato ya losambo yango yo oza déjà connecté sur le canal de l'émancipation spirituelle nzamba pambola yo banda ko benga sœur na yo banda ko benga frère na yo banda ko benga bandeko na yo yebisa bango ke toza déjà connecté sur le canal de l'émancipation spirituelle na équipe ya ba guerrier de prière na tranche na biso ya losambo to bengaka la bombe de nuit 100% prière. Bien aimé nzamba zo sala makambo minene na nzela ya losambo oyo. Bien aimé nakolinga avant to banda matin na biso to ano tranche à témoignage oyo zo pesa masikula na témoignage oyo ba prière to sala ezo changer ba vie ya bato belé ba prière to sala ezo transformer vie ya bato belé tozaki na prière to ndeko sala en ligne to sambela kaka na Pourim RTV ezaki na mwana mwasi moko ezaki na problème ya infirmité donc azwa ki choc ano tambola te avandaki kaka esika mo atambolaka te mais tango kaka to bandaki prière na bandiko to mosala nzamba ndiko déclarer na ndio déclarer sika azaki nzamba touché pe atikaki kitine sika azaki kovanda pe atelemaki na nito na témoignage oyo esika boza bwa na témoignage oyo sima na yango tozonga na tranche na biso ya émission. Avant-hier, la côté de la douche, pour se soulager. Elle a côté de la salle de bain, pour se soulager bien. La commune pour la bima, la fond la porte pour la bima. La zaki normal, maman moukoua et à genoux et qui moupanzi et puis na poué la salle de bain. Na gangi, ba maman ba yoana ba meminga ba côté singa na chambre. Le lendemain on le colo et vimba qui makasi na komo boité. Na zo ko kasi ko tambola te na zo boité. Na bandi ko boité na mais na antibiotique mais na zo boité kaka. Et puis lelo ba maté mission na TV baté prophète Ezekiel. Nga kutu na bimi na chambre kona ke na libanda na zo mpepe mama benga na vana kit. Non, on a vu si maman, maman tira ba jeune au sala, on a ba na rosé comme maman. Après maman bi ya kato sambe na vandi pe wana ndiko sambe la prophète Ezekiel ba ndiko déclarer. Abi onyo sasa na ndaku azoka pasi na genou abwaka bekia tambola. Na zuna simbi genou na bandiko déclarer maloba ndiko sambe la. Et puis on a télémi ba mona tambola, on a eu comme ça monnaie na nzambe. Je m'appelle Ouya, nous sommes ensemble avec ma sœur Abia. Nous voulons que vous suivez la prière de l'homme de Dieu qui a guéri cette fille. Je vois Badmao a délivré. Je vois Badmao a délivré. Ngouyana me délivré partout. Oh, Ngouyana me délivré. Maintenant, ils ont contre Mandaku. Nazomona Maka. Nazomona Batuko a délivré. Nazomona Batuko a délivré. Une forte puissance. Ils ont contre la Gatinayo. Na mettre hôpital. Et si qu'on l'a lit. Na mettre nos malades. Et si qu'on l'a lit. Ngouyana me la taillot. Allez, je vois Badmao a délivré. Je vois Badmao a délivré. Ngouyana me délivré partout. Oh, Ngouyana me délivré. Maintenant, ils ont contre Mandaku. Nazomona Maka. Nazomona Batuko a délivré. Nazomona Batuko a délivré. Maintenant, on va déclarer. Vous avez délivré une infirmité. Yo, vous avez une chaise roulante. Depuis longtemps, on a déclaré. Allez, maintenant, vous avez un côté de ma corona. Vous avez un côté de ma corona. On va nagoga moto na makona yo. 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 Allez, lève-toi. Shaka baba. O tika ina se tiko simba yete. Tika ina se ko simba yete tika ye. Nzamba oso ya misana tika ye. Oya ko ina ndaku bato no susumo bazo ko ina ndaku ko simba bango te nguya nzambe nde ezo simba. Ya nzamba pambola bino botu kwa na témoignage ko. Na lingine sous to na sous témoignage ya mama ya mwana mwasi boyo kandenga so témoigner mwana mutauti ko témoigner mais ntula ndape témoignage ya mama na ye boyo kandenga mama na ye a témoigner par rapport ya onzambe asali na vie ya mwana mwasi. Oto moni mwana kwe yaki akoya ki kutute muko e déplacer dans le vide.
siko na somo wana agangaki makasi toke na chambre torapidité mwana tomeneti na chambre banda 20h lobi tosoyeba ntilotika bandi komela me démarche ezalaki kaka moyen eza te ola kobima azobima na boite nga nazotala tv nazolanda prophète Ezekiel na tv nazolanda priere na mateya na ye nabendi mwana ya kofanda tolanda priere loka baba mona anga kaneti liboma na Yesu abandi koseka mama tika na luko amabi te nakangi na makati fanda afanda loboko ya kiti tobandi koboni tobandi ko prier prophète abandi kotinda ba déclaration ba o baza na ba hôpital ba o baza na pasi na mbeta hôpital ba bwaka ba beki ba tambola bo sala tour bo de tobandi ko ngape genou pezo sala nga pasi na damuka ki lobi na zaki bien mais okuya na comprendre ki phénomène ngote moi na ko ya avant-hier nga lobi na lamuki bien na tongo genou ni komi ko sala nga pasi tozo boiter mama na mwana na minute wa tozo bondela tomoni miracle ya Nzambe azali bandeko na ngai ba oyo bino boyebi Yesu te bondimelaka Nzambe te miracle ya Nzambe ezali to bandi ko bondela na radio ba prophète abike bo banda ko tourner bwaka beki to bandi ko tourner mama na mwana après na yiko fanda mona ka mwana beleli mama na tamboli na mona neti ndoto na baluki na tali mwana penda zo tambola ko to bandi ko kumisa Nzambe longo na mwana tozo tourner na ndako tozo tourner na ndako yango to benga ki numéro ya prophète to kutani na prophète yango Nzambe azaka Nzambe to ndimila Nzambe Nzamba pambola bino témoignage boti ko landezali témoignage ya mama ya mwana mama boti ko zali mama ya mwana moi so boti ko témoigner auto ko zala guéri on Nzamba auto guérir après avoir kokoya na salle de bain mkuwa déplacer qui fracture na likolo nde boti ko na ko tambola te to ko tse longité ngo to mosaïque parce que mutu ça na posa bombe longi na ye donc après avoir qu'on a prié na biso to ndeko sa ba déclaration Nzamba visiter ndeko boti ko tala Nzambe a guéri mais na biso ke lelo eza jour na open Nzambe azo libérer yo amen na bilo eza jour na yo o Nzambe azo libérer yo amen na zo ba onction ya Nzambe eza sur les ondes lelo pe Nzambe azo libérer bino lelo lo sambo to ali ko sala eza le sambo simple te mais ali prière o eza accompagné na louange bien aimé lelo si je te sambe la lelo to ali ko sala le ezali titré la louange pour la traversée donc eza louange pour la traversée nangi to tanga makomi ya Nzambe to tirer message on a livre ya Psaume chapitre 114 verset 1 à 8 nangi to tanga loba Nzambe ko pambola biso lisusu makasi Biblia le biboye quand Israël sortait d'Égypte quand Israël sortait de l'Égypte, quand la maison de Jacob s'éloignait d'un peuple barbare, Juda devint son sanctuaire. Israël fit son domaine. La mer le vit et s'enfuit. Les Jourdains retournent en arrière. Les montagnes sautèrent comme de béliers. Les collines comme des agneaux. Qu'as-tu, mer, pour s'enfuir, Jourdain, pour retirer en arrière? Qu'avez-vous, montagne, pour sauter comme des béliers? Et vous, collines, comme des agneaux? Des agneaux, tremblez devant le Seigneur. Oh, terre, devant le Dieu de Jacob, qui change les rochers en étang, les rocs en source d'eau. Parole du Seigneur. Bien-aimé, nous sommes sur la louange de traversée. Lelo, louange au Drosala, et qu'on fait traverser tout le monde en Ngambou Soussou. Amen. Et qu'on a motomoko, na bobola, et qu'on a motomoko na monde de richesse. Et qu'on a motomoko na pauvreté. Et qu'on a motomoko na monde de richesse, na zolo banabandeli yango. Et qu'on a motomoko na célibat. Et quand tu as un monde, il y a mariage. L'homme, tu vas quitter le monde. Et quand on a un monde, on a maladie.
Pe kokota moto na monde ya bonne santé. Ekolongola moto na monde akozala chemin, ekokomisa moto moko mokonzi na mosala moko. Ekolongola moto moko chemin, ekolongola locataire, ekokomisa propriété terrienne. Parce que ça louange à traverser. Awa tozomona pa na Israël bane kokata mai. Bana mai oyo pa na Israël bane kokatisa Bible ezo révélé biso et là au mot est très important. Bible ezo révélé ce qui Israël et katisaki mai ba traversaki ezalaki force à louange ndezalaki mai sani e kabwana ezalaki kaka bâton kaka te ya pamba oyo Moses to Moïse abetaki mais ezalaki pe force ya louange ndezalaki mai sala nini mai kabwana. Bible lobi boye balobi quand Israël sortait d'Égypte, quand la maison de Jacob s'éloignait d'un peuple barbare, Juda devint son sanctuaire. Babi Juda devint son sanctuaire. Or, Juda la louange de Dieu. Or, balobi la louange Juda ndeko akomaki sanctuaire, akomaki ema to évangélie en Nzambe. Bien aimé, Bible zoba Dieu siège au milieu des louanges de son peuple d'Israël. Donc côté louange ezali Nzamba zawana. Amen. Tala balobi tangu louange yaki tangu ba engagé Juda babi tangu Juda zalaki ibezolo ba meurt et monaki Israël et se retiraki. Nazo bisayo échec et monde ayo se retirer. Malade et monde ayo se retirer. Bobole ko monde ayo se retirer. Na bi na louange ya lelo situation ayo changer. Bale ba montagne et sauter que le ko ba bélier. Tikane bisayo. Bible bisi bozo na foi. Bokolo ba na montagne ayo kende kune ko kweya. So douter na motema te. Mais ten so révéler biso ezaka kana foi tem te sauter ba montagne. Même la louange fait sauter des montagnes. Nous sommes à louange à l'élo, qu'on sortisse montagne, mais on a ta vie. Montagne à bitumba, montagne à pauvreté, montagne à stérilité. Nous sommes déclarés, nous sommes à louange à l'homme, tout le monde a libéré la stérilité. Nous sommes libérés Moutoumoko. Nous sommes libérés Moutoumoko. Moutoumoko sera libéré. Nous sommes à Moutoumoko sera libéré. Nous sommes à Moutoumoko sera libéré. Oh mutu mwako tika mbeto malade sika za ilelo balege nguya nzambe ezali awa oh mama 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 oh marama saka tekeli amandra You are holy Lord. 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 Oh, you are holy Lord. You are holy. You are holy Lord, you are holy. You are holy Lord, you are holy. You are holy Lord, Jehovah. Holy Lord, you are holy Lord. You are holy Lord. You are holy Lord. Oh, you are holy Lord, you are holy. You are holy Lord, you are holy. You are holy Lord, you are holy. You are holy Lord, Jehovah. Holy Lord. You are holy Lord. You are holy Lord. You are holy Lord. Oh, you are holy Lord, you are holy. You are holy Lord, you are holy. You are holy
Wadilo de Jehovah. Wadilo. You are Wadilo. You are Wadilo. You are Wadilo. Oh, you are Wadilo de. You are Wadilo. You are Wadilo de. You are Wadilo. You are Wadilo de. You are Wadilo. You are Wadilo de Jehovah. Wadilo. You are Wadilo. You are Wadilo. You are Wadilo. Oh, you are Wadilo de. You are Wadilo. You are Wadilo de. You are Wadilo. You are Wadilo de. You are Wadilo. You are Wadilo de Jehovah. Wadilo. You are Wadilo. You are Wadilo. You are Wadilo. Oh, you are Wadilo de. You are Wadilo. You are Wadilo de. You are Wadilo. You are Wadilo de. You are Wadilo. You are Wadilo de Jehovah. Wadilo. You are Wadilo. You are Wadilo. You are Wadilo. Oh, you are Wadilo de. You are Wadilo. You are Wadilo de. You are Wadilo. You are Wadilo de. You are Wadilo. You are Wadilo de Jehovah. Wadilo. You are Wadilo. You are Wadilo. Tamokwana anasimba kisite. Hallelujah, Hosanna, Hallelujah. Tamokwana anasimba kisite. Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hallelujah. Tobandi kotombola nzambe oya frère kasheme na dese nzambe ya frère kasheme na dese tobandi ko relever tombola mongongo relever voix na yo banda ko relever voix banda ko kumisa nzambe oya frère kasheme na dese oya frère kasheme na dese abonga lokumu banda ko tombola nzambe oya banda ko relever shara baba e kara baba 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 ora manana ora manana Atabutu ekoingela teleme inotongo ekotana moipe kongala oh sambela oh sharama
Sana Oipe Kongala Sukana ya Ngode Oyo Mokili Lobi Yaweza Lise Bamba Maloba ya Momo Ezamina yo Yesu Nanga Mungu na yo Yango yo Nakoto Saka Etindami na yo Nzambe Yango yo Nakosalela Mungu na yo Yango yo Nakoto Saka Etindami na yo Yahweh Yango yo Nakosalela Bipai Nakotambola Bainanga Nakombola yo Bendele ya lukumu yo Ezali yo Yesu nanga Te Nabungisa Te Nabungisa Ondimaranga Yetangwana Ayote Kolo Lobikona Shinanga Ikolo Omanga Yeswe Nangolu Nayo Yo Kufela Kina Namakila Mayo Petoranga Yesu Kolo Lobiko Jinganga Ikolo Omanga Yeswe Nangolu Nayo Oyo Kufela Kinga Namakila Mayo Petolanga Yeswe Kolo Lobiko Shaka Maraya Omanga Yeswe Nangolu Nayo Oyo Kufela Namakila Mayo Petolanga Yesu Kolo Lobiko Nanga Namusani Ola mama Koro Salamara Oya Maria Marao La Mageria Materia Maria Oh Sara Mageria Zero Madaria Madege Oh Karamanaria Madegeria Oh Rama Mama Koro Sandaria Mama Rama Mama Jinganga Ikolo Omanga Nangolu Nayo Oh Kufela Makila Namakila Mayo Petolanga Kolo Lobiko Sanjola Sanjola Yesu Est-ce que nous pouvons chanter ça dans nos maisons? Matoma Benyon Oh Sanjola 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 La Bible nous dit, bien aimé, le peuple qui vivait dans les ténèbres vit une grande lumière apparaît au pays de l'ombre et la mort. Ozo sambela, ozo anenze action de grâce, ozo sanga merci pour mi mpona kata famille na ngai, ozo dagi na molili, bande ko na ngai, ibota na ngai na molili, bana ko anenze action de grâce, pona mpole, awe mikata libota na yo.
Alléluia. Seigneur, la parole me dit, le peuple qui habitait les ténèbres, assis dans les ténèbres, puis grande lumière en Paris, au pays de l'ombre et la mort. Seigneur, merci pour la lumière. Merci pour ton illumination. Merci parce que tu m'as rendu la lumière pour ma famille. Oh, Alami Adega, Raya Mandorobo Sara Marabusha, Raya Marobose, Raya Marabusa Kateke, Ayama Shara. Oh, Amaya, Amaya la Yamano. C'est toi la lumière de ma vie, Seigneur. Oh, Jehovah, you are Jehovah, Jehovah, Shandara Mama, Letieto, Shara Mama, Mama, Shura Magayama. Ekariama mama, oh Rama, oh Rama, oh Rama, les dieux très haut, Sharama mama, oh Rama mama, oh Rama ya Mariam, oh Jehovah, Dieu très haut. Dieu le Dieu très haut, Dieu le Dieu très haut, oh Dieu le Dieu très haut, Dieu le Dieu très haut, Dieu le Dieu très haut, Dieu le Dieu très haut. Dieu le Dieu très haut, Dieu le Dieu très haut, Dieu le Dieu très haut, Dieu le Dieu Dieu le Dieu très haut, Dieu le Dieu très haut, Dieu le Dieu très haut, Dieu le Dieu Commencez maintenant à prier en esprit. Élevons nos voix, prier en esprit. Oh Ramana Geria Bagaria Boge. Sharamara Mara Mara. Elokondoro Baba Baba Baba. Shakara Mara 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 Mara. Oh Ramana. Oh Ramama Mama Mama Mama. Shakaria Mariba, Mariba, Maria, Rama, Mama, Mama, Maria, Mame, Mariba, Maria, Eria, Maru, Mama, Mama, Yoro, Mama, Mama, Mariba, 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 Maria, Baba, Mariba, Maria, Mariba, Maria, Maru, Baba, Amade, Garia, Maderia, Maria, Baba, oh, Eria, Mariba, Babu, Mariba, Bobo, Yabaye, Mariba, Sandaria, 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 Babu, Magariba, Bobo, Mariba, Bobo, Sandaria, Bodega, Mariba, Bobo, Yababu, Jehovah, Jehovah, Brian Mame, bebe.
Oh, oh, caramba. Oh, rama, mama, mama, mama. Oh, oh, Jehovah, oh, Jehovah, le Dieu très haut, Jehovah, ozo sambela boye beleme, ozo bondela lisusu, ozo sambela bola munyoso zo na biso sikoyo. Mutu azobela osambela mpona ye nzambo abikisaki mwana mwasi oyo abikisaki na infirmité nzambe wana change te ozosambela nzambe avisite ye nzambe avisite moto oyo aza na mbetu oyo aza malade nzambe asimbe sikoyo ale bandosambela leoya nazo déclaré on a déconné au soir en met toi famille. N'a pas déclaré. Allez, vous êtes tellement localisé. Vous êtes tellement localisé. Vous êtes tellement localisé. Vous êtes tellement localisé. Et kabala bala bala. Ma sœur qui me regarde. Oh rama malade. Et kalamo sharaba. Je prie Et kalamo sharaba. Oh rama rama. Oh rama. Et kariamano. Aya kaya maya kaya eh yaka wezanda bia la mama ya mabia mama marabusha oh Yoka Dieu a fait quelque chose. Dieu a guéri quelqu'un. Loboko nzambe guéri motomoko nazoba loboko nzambe guéri motomoko nazoba loboko nzambe visiter motomoko nazoba motomo ataki na chaise roulant atiki yango motomo aki na mbeto hôpital atiki yango nzambo abikisaki mwana mwasi oyo nzambe ana ba visiter naye mutu moko aza na sida azwa na biso sikoyo nabi kende komitalisa maade eza susu te ozwa maade eza susu te nazwa biso ozwanda biso mobali nakufaki na sida ozobanga me nayebi biso oyo oza guéri nazwa biso oza guéri nazobana ozwa na biso nayebi biso ozwa na biso balongolaki yo na mosala nayebi ntango tozoba amen bazobenga bazozongiso na mosala naye bazozongiso na mosala nabi ozwa na biso nabotaki na problème ya koconcevoir nabi nzambe alibere bantrai na yo nabi nzambe alibere bantrai na yo nzambe alibere bantrai na yo nazomona nguya nzambe na bandako sala ba likolo mutu na yo zala concentré. Je libère la puissance de Dieu. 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 Au nom de Jésus. Oh Shababe. Shora baba baba. Nzamba libéré batebele lelo. Nabi nzamba libéré batebele lelo. Ba vieux beza libéré lelo. Oh Torah nzambe grâce. Yo a libéré ba âme. Il a libéré ba vie. Tokumisi alléluia. Shakara bababo. Shakara bababo. Ora mandaria bage. Ora mama mama mama. Shokara mama. Rama gariama. Rama dageria. Ragana bragana sanda. Oh gama mama. Ayama karama sanda bra. Sukanda braya. Ayama karababu saka. Alléluia. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Yo nzambe apa molabino bozala kebele. Kwa na biso na tranche na biso prier la bombe de nuit. 100% prière. Toi qui na équipe na biso, ya ba guerrier de prière. Toi qui na prophétesse Nicole Lelo, toi qui pas encore na prophète Kams, toi qui na maman na biso, toi qui pe na Mosala Nzambe, bien-aimé Richesse Kimwalu, toi qui pe na pasteur Makese Ngoma MK, l'église Mesa na Kimbangu, toi qui pe avec son épouse la servante de Dieu, maman Mami aussi Makese. Donc Nzamba pa molabino, obo takina mokimo bimba. Bande kwa pont noir nzamba pa molabino. Bande ko na biso, banda biso mingi na Congo central, précisément na
na mboka na biso ya zongo esika bozali nzamba pambola bino bandeko ya zongo obo mesala mikolo na biso mama Kati na zongo nzamba pambola yo nzamba pambola famille nyonso ba guerrier de prière pe libota la famille Pourim qui nous suit na Brazza na Pont-Noir na Congo central na Gabon na Libreville surtout bazo na biso sikoyo bato bakomi na biso siko awa na Portugal nzambe pe apambola bino tokutani lisusu mbala sima na losambo na biso ezalaki oya bino mosala nzambe le Bishop Ezekiel Zoka communément appelé l'instrument de guerre la tranche na bino émission tranche na bino prière la bombe de nuit 100% prière source na posa au contacter biso ba numéro na biso yango dali affiché na se écran na bino plus 243 89 64 65 819 bye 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 bye